Naboyaki tokende na rumba moko douce, tout ça. Nalingaki loko eza combat cage, tos'exercer plus, tosakana, mpo ezala ndenge moko te na banzembo nyonso eza na kati ya disque. Donc nga nalingaki toyemba vraiment, nalingaki te tokende yango ndeti bana mawa bozoke maleme maleme te. Nabai awa faut tobeta na combat cage mpo esala mwa c'est bon. Yango moni ke bozosepela. Jamais, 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 jamais. Nga nakoya oyembela jamais Sheta po apesanga mbongo. Non, naa déjà na bambongo na ngai. Naa nanga pauvre, mais non, nakokende na calcul wana kutu te, impossible. Oh, non, ça, là je rigole, mais nako jamais naa na besoin un franc na ye te bima na poche po apesanga. Non, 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 non. Nazalaki na besoin kaka napesa nde makambo na nango akopesa na kati ya nzembo. C'était ça le plus important. Baprojet eza ebele. Le 25 novembre wana, frère na yo mpe Fally Ipupa na U Arena le 25 novembre, yo mpe ozobwaka le 25 novembre. Ezalaka na cadre ya koinonder marché ou bien ezalaki date ezalaki ciblé quelque part? La date eza na importance moko te, parce que date wana eza ta mosusu calendrier na yo otali, date oyo ezala mwa mie avant tokota décembre, bato mpa banda déjà koconsommer produit na yo mpo ke na bafête bayeba maloba kua. Nga nasalango na idée wana, mais après bandeko nyonso to bazobeta na même date wana, souhaiter bino ba bonne chance et que le Congo qui gagne, quoi. Merci beaucoup. Nalobaki bien ke ezali collaboration moko. Le padre abengaki ngai naya koyemba na kati ya album na ye oyo acollaborer na bato mosusu. Kote ozoloba bamosusu batiaki banzembo, moi je sais pas tout. Makambo wana nga nayebi yango te. Ngai nayebi kaka ke babengaki nga naya koyemba na ye, nayembi. Et puis ngam nasalaki choix ya nzembo wana, écriture chinoise. Nga nde naponaki, c'est-à-dire nabitia banzembo, napona, banotia, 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 naleki nano écriture chinoise, mais nasi napointaki yango. On a du gaz, du Restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre. Mesdames, Messieurs, je suis très heureux encore une fois de savoir que bozolemba biso te et puis nous également, la grande famille, la grande équipe des Congo Révolution News avec Michel Combe, Aigle Royal, ainsi que tous les amis. Et aujourd'hui à la manette, il y a celui qu'on appelle Monsieur Ghislain Massamba. Merci beaucoup parce qu'il est là derrière toutes les caméras ainsi qu'à la réalisation. Merci Nayo, merci à l'assistance de tous les amis qui sont là avec nous. Merci à Yolo Concepts, merci beaucoup. Et merci également à Mas Bass, artiste par excellence. Merci Nayo, merci à mon ami Andy Golden qui nous vient fraîchement de Bruxelles, mais quand même pour assister au Yayendeko. Merci à toi Junior Louéré, à vous tous qui nous suivez de partout, nous vous aimons beaucoup. Dans ce nouveau numéro, je suis très heureux de recevoir un artiste et musicien un artiste avec un grand A. Vous comprenez les nuances nango. Un artiste avec un grand A, avec lui nous aurons le temps de parler parce que actualité oblige, aza na actualité et puis photo sur la, ça fait un bon moment pe tomekaki koluka ye, mais azalaki na mwa repli stratégique, mais lelo abimi, tosolola na ye parce que makambo ezali. Lui s'appelle ba RE, l'homme de Calmos qui va de Bodina, ebiki motu na ngai, moto na Nzambe Odo El Wanga, place aza aosepela et puis mabondeli toujours esila te. Roi Soleil, bonsoir et bienvenue dans cette émission. Salut, salut Joe Matope, merci, merci. À chaque fois nayebi ke normalement message yo mpo ozalaka toujours dispo. Toujours disponible, merci. Merci na considération, parce que tolukaki yo mpe mwa ndambo na bamoment oyo, mais oyebisa biso tozala calme, à tout moment ozala dispo, en tout cas oya oaccorde biso temps. En tout cas, merci na considération na roi. Non, parce que nga nayaka soki makambo ya koloba ezali, makambo ya kosala ezali. Donc tolongola bacalcul ya koya sans ozala na projet to ozala na date moko boye quoi. Voilà, donc Ouais, ça fait ça un et bon puis moment. Soki tozoya parce que tozomonaka bosala yango bien. En tout cas, on se bat et puis nga na préféré mpe na remercier de vive voix, parce que na badébut moko boye ezalaki na mwa bakwak, mais baconseil na yo opesali biso grand bien. Et puis place yo moko mpozo ozala kotala makambo, omonake baconseil oyo opesaki biso ezoproduire baeffet nango. Félicitation ya kosakana kutu te, match eza bien. Match eza bien. Match eza bien. Merci beaucoup, Roi Soleil Wanga. Et puis, on permet tout au début, na, ça la clin d'œil à mon estimé grand frère Tom Smatopé. Bon anniversaire, na place aux alliés, mon cher aîné, plein de bonnes choses, mapamboli en excès. Et puis, Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, notre partenaire à vie. Et puis, Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, Wanda Ba Oya Biso. Le Roi Soleil, tokabonaki nao na lisolo ya Reborn. Profite mpe napesa ba joyeux anniversaire, un anniversaire sucré na Toms Matope. Donc que du bonheur, longue vie à toi surtout. Et ben voilà quoi. Profitez, beaucoup, profitez bien bien. Lelo bena telema olia soso quoi. Watsoni, Calmos, ba air oyo. Toujours. Ngano tokabonaki na lisolo ya Renaissance. C'est-à-dire Reborn. Nayebi te so na prononce, nayebi te so na massacre yango. Reborn. Reborn, ezaka re. Atari eza na anglais. Atari, hein? Wana ya na anglais. Ouais. Ah, bon, nayebi ke mon ami et frère Yolo Concept côté wana otebi nga rigueur te, po anglais na nga eza mwa na matisaka vie de prière. Anglais na nga eza mwa keba keba. Amen. Amen frère. Roi Soleil, tobeta lisolo ya Reborn awa. En termes de pourcentage, où en sommes-nous lelo na Reborn? Bon, na Reborn déjà nasengi Nzambe merci, parce que Nzambe aza maître ya bacirconstance nyonso tout, et puis ye moto azoprêter biso vie mpo biso tokotemisa baprojet oyo toza nango quoi. En tout cas, nakolobaka toza na 60 ya Reborn. Pourquoi 60? Parce que nakosala mpe tout awa mbala moko, mais tozokende kocontinue yango na mboka, mpo bacollaboration mosusu ya kosala eza kuna, eza mwa ebele. Mais en tout cas, toza na 60 na biso déjà ya sûr, avec bamasse basse ng. Toujours. Les Copperfield Colomb. Toujours. PV Band. PV Band. Toza toujours na équipe wana, tozotravailler ensemble, et puis na kini mpe bazozela biso mpo to avancer, enfin tosisa Reborn. Namonaki image moko, Roi Soleil, namonaki un groupe de jeunes bazo répéter, bazo travailler baselio, tout ça, tout ça. Alors moi, j'ai voulu natuna oyo yango boye de vive voix: sélection wana ezosalama sur base de quoi? Parce que yo oza mosika. Est-ce que ça, il y a toute une équipe ou bien une structure déjà bien assise na niveau ya Congo oyo baza wana bazolandela bango? Parce que yo déjà oza un artiste aguerri, mpo ozwa mpe bato baaccompagne baœuvre oyo osali, ça fait un bon moment, esenga mpe bazala mpe aguerri et puis bakotisa esprit moko boye. Ça se passe comment là-bas sur place? Non, ça va, équipe eza bien, match eza bien. Donc toza na équipe mombe eza kuna na Kinshasa, bureau mombe eza kuna. Toza na Sek Jansi Monadio, napesi ye mbote mpe aza, ye aza CG. Toza na administrateur Diego Wanga, baza wana bazo encadrer bajeune oyo nyonso baza kuna. Ça fait un bon moment, depuis 4 mois babanda déjà barépétition, bazongela ye barépétition, mpo toza quand même na quelques dates ya koprester. Donc barecrutement mpe ezosalama en même temps, mais équipe penda ezali, équipe ya mobimba eza wana, mpo toza na concert ya monene. Nazosignaler bamélomane, bino bato bozelaki mwa trop, bolelaki mwa trop, roi umeli, roi ovanda kaka. Nayebisa bino, tozosala makambo dans le silence, mais toyebi makambo tozosala. Donc pour votre information, le 31 décembre toza na village chez Temba na groupe na nga mobimba bareyo. Donc toza na le 31 décembre, boya mpena ebele ebele na village chez Temba wana, tofete fin de l'année ensemble, concert ya monene, VIP classe. To wana besoin na bino, bozala wana mpo toprésente bino banzembo oyo, bafeuille de laurier, baselio, bacicéron oyo ekobima le 25 novembre oyo. Donc le 25 novembre tobimisa clip moko Cicéron ya Chris, Cicéron Excellence. Bofaya. Bakumba Bofaya. Psaume 35, mwana ndako, aza mpe député na biso. Donc na mboka botia ye mpenza po aza motu moko bien. Nayembeli nzembo ya kitoko oyo tozobimisa yango le 25 novembre awa. Et puis na badébut décembre, ngai nazwi pepo mpo na Kinshasa. Comme ça toza na badate ebele. Tobeta na village Etemba, toza su na date mosusu na Kinshasa, toza na date mosusu na Angola, na Luanda, toza na date mosusu na Pointe Noire. Donc ntango bafiche nango ekobima, bozala na confirmation, quoi. Bobongamaka déjà, quoi, hein? Bobongamaka, bapontonégrin, bapontonégrine, toza na bino ensemble, quoi. Voilà. Roi, bandeko baotala biso déjà, je crois bazomona déjà. Ribon ye wana déjà apesi elongi, elongi na ye déjà epesami. Sikoyo nga sikoyo na mituna yaka, namoni boye, avant ye nano aya, aa na baleki oyo aye mpe. Tournée oyo ozokende, eza tournée na ye to tournée ya baleki na ye to ya ensemble de toute ton œuvre? Bon, ye aza album mobimba déjà, Reborn aza oyo affiche oyo eza ya album. Affiche ya single oyo tobimisa, Cicéron, Où es-tu Cicéron, yango ezobima le 25 novembre. Donc eza tiré na kati ya album oyo Reborn. Même baseli oyo boyokaki, bozocontinue koyoka, même basucre sucre, même bawadon, même bawadon, nyonso to eza basingle, eza tiré na kati ya album Reborn. Donc na kati ya album Reborn, toza na banzembo ebele ekobima. Et puis bacollaboration mpe ya minene eza na kati na baartiste ebele ya mboka oyo na terre nano bakombo na bango, parce que oyebi ka ngati. Non, tozala na biso calme, tozala na biso posé. Tomona déjà Luciana de Mingongo, tomona déjà Serge Mabiala, tomoni moni, et puis tozela mpe match retour, mpona bike toya na match retour. Si, Ferre mpe toyemba na ye, le padre mpe aza babonne chance na batournée. Namoni ezoleka bien na State. Toyemba ne match retour na Reborn. Chanson ezali ye na bona ye déjà na dévoilé, ye na dévoilé, mais bamisu etikali eza mpe kaka surprise, esalaka bien te. Naoki mpe kini mpe na kocommuniquer, donc bakozwa temps oyeba. Bato mosusu batikali souffrir moke, yo ozwaka le padre, quoi. Donc bandeko balandi bayeba ke parmi babiloko eza na kati ya Reborn awa, match retour ya écriture chinoise eza kuna. Ouais, tout à fait. Tozela yango, toya kuna, tozoya awa na tournée awa. Est-ce que tobénéficie mpe na le choix du roi? Bien sûr, tobeta biloko tu oyebi, biloko tu oyo nasala, ba le choix du roi, banzembo wana tu wana, tout ça. Sikoyo l'heure asonné mpo tokende kolakisa sikoyo bamisala nango, tokende koprésente yango sikoyo sur scène, parce que omoni baconcert ebele nabetaka na poto awa, banzembo na nga mingimingi mpena bato balingaka ebetamaka te, suite ya ba raison eza baartiste mingi baka na poto, balingaka répétition te. Donc omoni ke nga na koninga te na présente nzembo na nga ezala à peu près, nakoninga nzembo na nga ezala mpena ndenge ebetamaki. Yango namoni ke tosouffra nango kaka bongo, tokangi motema, mais bapeti na kati ya Kini bazorépéte makasi. Donc nazosignale déjà lokola to wana étape oyo recrutement ezali. Donc baartiste nyonso bakolanda émission oyo baza na Kinshasa, danseur, musicien, chanteur, moto ya mbonda, nani, bino tout badanseuse, tout ça, il faut bocontacter numéro oyo ya Sec Jean Simon Nadio, ezali 080 80 84 192. Nde boloba na Kini 089, donc eza 089 80 84 192. Donc barépétition eza na sport, na veni sport, Kasavubu, na Kasavubu. Bana KV, bamote na bino yango, tozoya, tozoya totravailler, bana KV. Donc eza na sport numéro 70, nazonga na ba 70. Ah, 70. Numéro 70, croisement Shaba Asosa. Donc voilà, toprésente bino ba banzembo na bino boningaka na baseli oyo na banani, tout ça, baalo alo, biloko tout na banzembo mosusu oyebi. Nasala featuring na Nathalie Makoma, oyebi yango te mpo tosala clip na yango te, mais tobanda obeta yango mpo basere moko mpe baza na bazoyemba bien. Voilà. Ah, basere wana, ah, bon, bapika mpo kolongola biloko ya Nathalie Makoma, c'est la mer à boire, hein? Non, Nathalie aza grande chanteuse ya na monde, na kotiaka kaka na Afrique te, na Congo te. Nathalie, place aza, napesi ye mbote ebele. Abi na chanteuse ya kosakana na ye te. Mais justement, ntango tosala bacollaboration wana, eza mpo topousse bajeune oyo bazoya batravaille, balanda linie, mpo biso mpe tolandaki balinie ya bavie na biso Kantani Boma, bavie na biso Bademingongo, napesi bango mbote epa bazali. Donc c'est ça le but du travail oyo tozosala. Mais monde mpe ya. Monde artistique eza mpe na bacaprice nango, eza mpe bon, c'est comme dans toutes les corporations évidemment, ezalaka na basaut d'humeur, ezalaka mpe na baincompréhension, ezangaka te. Mais qu'est-ce qui fait que maintenir confiance na yo na Mass Bass? Qu'est-ce qui se passe? Ben, eza éducation, eza éducation. Oyebi, musique na biso eza musique, eza mosala ya bato ya mayele. Musique, soki oza ata okenda classe te, ntango ozokanga banzembo, ozosala baniance wana, ozosala tout ça, eya facile te. Eza misala ya bato ya mayele. Après, il faut suivre na éducation. Soki éducation ezalaki malamu na ndako, omona ke okozala caméléon te, obanda olandalanda te attroupement baninga, influence ya baninga. Mas Bas aza jeune moko aza très bien élevé na santaka yango, et puis aza intellectuel, et puis il y a aussi le feeling. Ça ne suffit pas, mais il y a aussi le travail, côté travail. Il est très professionnel, donc et puis arespectaka makambo oyo toza nango ya kosala. Mas aza moto so ayebi ke programme ya 13 heures, azalaka wana déjà avant. Et puis bokotravailler, na kati ya travail baincompréhension ekozala, mais botrouver solution, tout ça. Il y a le bon feeling entre moi et Mas Bas, yango moni tozo continuer à travailler ensemble. Mais par rapport à Reborn, c'est quoi l'erreur du passé oyo toretrouve yango awa te? Oh, bokoretrouve awa te. Tokoretrouve yango awa te. Mais faut ebima nanu te, faut ebima nanu, mpo soki nalobi, bocomprendre eloko nini nalobi, ouais. Ah, tozelaka renaissance o renaître, parce que bato to bayebi ke Roi Soleil aza déjà Roi Soleil na baparcours, to bato to bayebi. Mais quand j'ai vu, j'ai eu à voir, bato to mpe bamonaki vidéo oyo Werrason ene na yo oyo oimmortalisa ye mpe na Le Choix du Roi, alobaki bapropos par rapport à Roi Soleil. Est ce que depuis lors bo mwa contact esalami te na ene na yo? Non, toza na biso na contact différemment ya ndenge ta mosusu bokokanisa, mais toza vraiment na contact bien, ça va, tout va bien. Ah, peut-être koespérer mpe na Reborn mpe bafikiri ndenge esala mpe kaka bien. Bon, basurprise eza, ozo comprendre ke nazomoni wana kaka mpona. Bon, na dévoilé déjà le 31 décembre na Kini, zelo oyo boyebaki te, bozelango bambula na bambula. Et puis na dévoilé susu ke non, le 25 novembre oyo kaka bozwa clip moko ya bien. Napesi Yannick Wawa mbote ebele mpe aza ye moto ayaki na réal. Donc eza déjà babiloko tozo dévoile. Biso tozana biso pressé ya kolobaloba ebele ebele te. Na mokili oyo, eloko eza important eza kotravailler. Après, ozoya kaka na misala ozosala, ça c'est le plus important. Après, nakoloba banda ntongo ti soir, soki nazo réaliser rien, ça veut dire que nga nde nako maîtriser rien sur le plan com. Voilà. Nalinga to ofungola réflexion moko boye, omeka odévelopper yango rapidement, parce que yo moto ofungolanga yango, que le plus important, c'est de ne pas rester focus na place ozokende, mais plutôt ya kotala le chemin parcouru. Par là, olinga oloba nanga nini? Ouais, ezela mwa bien. Omoni, na vie eza lokola marathon. Boza ta mosusu na bokima ata mosusu 2 km. Sikoyo marathon, babanda yango mbangu te, babandaka marathon malembe malembe. Secret nango, faut otuna Bakenya. Na Baéthiopien. Na Baéthiopien, zwa mpe mwa Bajamaïcain baza wana, mpo Usain Bolt aza wana. Donc eyaki façon na ngai ya koloba ndenge esika na vie, avant tala place ozoluka okende, tala wana okote outi. Po bato mingi babimisaka Nzambe neti Nzambe aza pamba, asalani rien na vie na bango, parce que vie na bango baza wana kaka kolela lela, nga vraiment ti lelo naza kaka boye, alors que obotama na 30 ans te, obotama na 40 ans te. To reconnaîtraka ata Nzambe ntina oyo asali mpona biso, abateli biso. Bamasa mosusu tokola na bango, totanga na bango, baza te lelo. Misusu mpe bata mosusu babelaka maboma, mais yo okomi lelo, oza ta mosusu na étape oyo na poto, to tolobaka poto te, na vie okóma mpe kosala, obala mpe, oza na mwasi na bana na ndako, mais olelaka kaka comme si Nzambe atika yo, quoi. Donc il faut tala côté outi na place oza lelo pour comprendre que non, ah, nasali déjà trajet ya molai, donc etikali nga baeffort moko boye oyo faut nasala. Mais faut pas kozala agité par makambo ozomona ezotambola na mokili lelo. Yo faut ozala kaka na calcul ya makambo oyo nga na osala, mpo nasali déjà ebele na nsima na nga, donc oyo etikali eza nango ndambo. Kenda malembe tout en travaillant, parce que nayebi si yo, même na propre famille na yo, même na baninga. Même bana na yo, mpo barespecte yo, soki ozotravaille te, baonoki pa papa leki, baonoyoka mingi baconseil ya papa leki ke ya yo. Même na famille, tomonaka lelo, mona mpena mwana liboso akomani lokola mwana suka, mpo mwana suka moto wana chicon. Mwana suka wana atravaille mpo akóma na mwa chicon wana, yango azomérite respect ya famille mobimba, parce que yo yaya, soki olingi kotravaille te, ovandi kaka, ozelaka bafufu na palais, ou bien okendaka na ndako aleki na yo, oliaka bafufu, tout ça. Soki mwasi aleki na yo akomomanke yo barespect, comprendre ke aza na besoin monako te tous les jours na ndako na ye mpo ya kolia fufu, mpo kaka oza yaya ya mobali na ye. Donc ça veut dire que il faut travailler dans la vie pour avancer, il faut tia mosala liboso. Ntango nalobaka no makambo wana, ezalaki mpona ye biso keno oza na parcours moko oyo ozoleka, ozotraverse sikoyo, kozwa yango trop te neti problème ya vie na yo. Yo talaka kote outi, place oza lelo, omonake Nzambe asala ebele. Il faut que focus na travail. Tala lelo tovandi no na plateau, osentir mpena ke yo moto ovandi wana quoi. Et puis bato na bapale baosentir mpena ke mission ya yo oyo ezalaka mpenza ya ngolo. Ouais, merci beaucoup. Donc, eza kaka baforce quoi, eza kaka baforce. Façon oloba no ke non, calcule pas trop la vie, travaille seulement. Et puis makambo eza ya yo te, eza ya yo te. Eloko nano ozwi na maboko na yo te, eza ya yo te. Oyo ozozwa na maboko na yo, mokolo ngongo nango ebeta to olalaki, baobetela porte kokoko. Ballon vers la main. Voilà, donc c'est ça. Faut travailler, faut pas ko se fier na baapparence kaka. Oyo ya moninga eza ya moninga, ya yo eza ya yo, mais ya yo ekouta na mapata te kwei. On doit tous travailler quoi. Merci beaucoup, Roi. Mais pour ramener le même exemple, il y a place à rebondir. Oza issu d'un très long parcours. Oti mosika, ou accomplir où il fallait accomplir, les lots à place oza. Totala nsima te, totala neti totala place otelemi lelo, et puis tomeka un petit peu koenvisager liboso ya kotala place otelemi lelo. C'est quoi la plus grande peur ya Soleil Wanga? La plus grande quoi? Peur. Peur, il y a pas de peur, il y a pas de peur. Je dirais c'est mon Dieu. J'ai plus peur de mon Dieu, ya kotengama, ya kokende contre ba volonté ya Nzambe. Nzambe ayebisanga: Soleil, ya moninga eza ya moninga, ya yo eza ya yo, bato. Et puis kose fier na baapparence te. Peur na nga ezalaka na décevoir Nzambe, mpo biyokayoka mo eza na monde oyo. Soki ofongoli matoi oyoka tout le monde, okoperdre na nzela oyo banda okenda. Donc nabangaka nde kotengama na nzela oyo ya Nzambe quoi. Mais na ndenge mpe ya toyaka na même ordre d'idée, obangaka otengama, confiance na yo ezali en Dieu, plus grande peur na yo eza Nzambe. Mais pour Nzambe afâché quoi. Nga Nzambe afâché te. Oki opesa tata kanda. Te, nanga opesa tata kanda te. Bato tu bafâché na bango, mais sauf Nzambe quoi. Bato tu bakofâché na bango. Sauf kaka tata. Ata ndenge naloba, bamosusu bazofâché te. Mais lokola eza bango, pas de souci quoi, calmos, ouais. Mais pour cette opinion, tu estimes que le roi Soleil Wanga aurait pu donner plus que oyo ozopesa lelo? Pour ceux qui estiment peut-être que le soleil d'aujourd'hui azokoma place te ya soleil oyo peut-être il fallait azala en fonction ya parcours na ye nyonso, tu peux te dire quoi? Faut balakisa wana en place oyo fallait nazala, namona ngo, nga mona comme ça na comprendre ke nazopesa te quoi. Non, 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 secret eza travail. Tozotravaille, mais nde tozowelela eloko te. Nga mpe nani na vie nawelelaka rien, po souffle de vie ezalaka ya Nzambe. Motu to azolamuka na ntongo en bonne santé, donc égalité quoi. Ata oza na hélicoptère, ata oza na hélicoptère, ata oza chef des armées. Nga mona, paix à son âme, général Mayele akufa, mais na armée normalement bakanisaka caporal kaka motu fo adaye nanu te, mais bacaporal mosusu batikala en vie, bamata mpe bapete, mais général akufa. Mayele, paix à son âme, mpe na bafamille nyonso tout courage. Donc non, j'évolue bien, nga nazokenda bien, naosala mosala na nga, et puis nana baprojet ebele oyo nanu naza na besoin kodévoile yango te. Plein de projets. Nayebisaka bino, napesaka 10% na carrière na nga. Banda na banda ti lelo, napesaka 10%, donc etikala 90. Bon, moto apesaka 100% aza te. Totiaka eloko etikala ba 80 pourcentage moko. Mais nde naokita kine, nasi tobakisa quelques pourcentage. Yango emai biso mpe na lisolo ya tobeta lisolo ya Francis Ngano hors caméra. Orevelaki eloko moko à l'époque hier, aza kuna azotimola mabulu, atalaka Samuel Eto'o na télé, amonaka Samuel Eto'o, arrivaka Samuel Eto'o. Lelo sikoyo na niveau qui représente le Cameroun aujourd'hui, sportivement parlant? C'est Francis Ngando. Tu sais pourquoi? Parce que eloko moko ebangisa ye na vie eza te. Ayebi kaka ke oyo na kosimba na maboko na nga, fonga mona losala yango, c'est le travail. Lelo mosala na ye efuti ye. Moni mina Francis Ngando avandi boye, Kim Kardashian nana abenga Eto'o te, ou bien nana aloba te ke nazalaka na besoin Eto'o modèle to nini, mais alobi yango na Francis Ngando, alors que Samuel Eto'o ti arenia na carrière na ye na vie, nasimbi bamillion ya billion, Francis Ngando asimbaka nano 10 000 balles te. Donc chaque chose a son temps. Yango omoni ke bato nyonso bawelelaka, bayaka na bango, bayaka mpe barenie mpenza quoi, mais balekaka mpe mwa mbango. Donc vie eza malembe, mosala liboso, et puis voilà quoi. Merci beaucoup, Soleil Wanga. Mais na bandeko tout botala biso, boyeba ke on a affaire à Soleil Wanga. Toza wana reborn, c'est-à-dire tokofungola yango moke moke, bien que ezofungwama mpenza complètement te, oyo eza kaka mwa bamosusu. Mais fongola. Kasi te. Ozozela nini? Yo moto okangi, okangi opacité wana, wana bi oboyi kofungola yango, kodévoile. Nga bobulaka kaka ke nazokanga, naokanga rien. Oboyi kofungola bazalentour nango nyonso. Problème eza te, biso mpe tozaka wana, totoucheka moke moke ti tofungola kaka. Tomoni rebond lelo, pendant que ya na nzembo moko boye na musique congolaise eza kaka baproducteur basila, producteur bazalaka lisusu te, mais soki ekoma compliqué, tout ça, tout ça, tout ça. Mais Soleil Wanga, chaque année tomona yo single ye, bastudio ya malonga, baclip ya malonga, promo, tout ça, tout ça. Qui est derrière toi? C'est mon Dieu, c'est mon Dieu qui est derrière moi. Nzambe moto ayebi nani akotouche mpo moto wana asala à travers ye. Donc Nzambe moto atiaka bato na nzela na yo mpo bato wana oyo tobengaka ta mosusu basponsor, ta mosusu tobengaka bamécène, Nzambe moto atiaka bango liboso. Mais bato wana fo baya kuta ozotravaille. Soki bato wana bakuti ozotravaille te, baomona ntina ya kobenga yo te. Yango mona ngai navandelaka mosala, mais en attendant nazalaka na label na ngai oyo eza ke ezoproduire nanu kaka babiloko na biso moko. Donc Soa Prod. Ezalaki Calmos Prod, mais tokomisi yango Soa Prod. Soa, c'est-à-dire pourquoi? Soleil Wanga. Donc Soa Prod, yango ye moto abimisaka basingle na biso nyonso tu, ye mpe moto azoprépare album na biso avec le peu de moyens oyo Nzambe azotia na disposition na biso quoi. Et puis bamoyen wana ezoya mpe kaka na mosala oyo tozosala quoi. Donc na remercier bato tu oyo basoutenaka nga financièrement, idéologiquement, amicalement. Donc na remercier bato lokola ba PDG Seleseli Okamba, bato lokola ba Edmond Bad, excellence Edmond Bad Badibanga, ba excellence Gimpongo, excellence Gimpongo, papa na Marilia, mobali ya Wade Deles Denise. Donc na remercier ba 61 baza na Lyon, ba Ngambe ya Mputu, ba Fabrice Mulele baza wana ebele, David Ndamba, bazosoutenir biso vraiment makasi. Baza pena, liste eza molai. Bato le Cicéron, Cicéron Chris, Cicéron Bakumba Bofaya, psaume 35, député na biso, bokenda kovote, baza parmi bato bazosoutenir biso, baza mo ebele. Eric Benia Mobali. Merci beaucoup, Soleil Wanga. Mais fais kuna banda nango meloko ezonga sikoyo, c'est pas grave. Pendant que tu préparer rebond, tu préparer retour na Congo, ba projet eza ebele. Nayambi yo, c'est-à-dire toloba makambo na yo. Mais à côté eza. Ça, c'est très important. Tout à fait. Ça, c'est très important. Ouais, très très important. On martelé dessus. Très important. Ouais. Eza na bandeko na biso botalaka biso de partout. Eza bandeko moko bakomelaki ngai na frontière ya Uganda, ya biso na Uganda. Abi message ekomaka kuna, bomoni ke nakomisi bambote na bino. Batuni eloko moko, parce que quand j'ai annoncé ke nakoyamba Soleil Wanga, bandeko mpe mingi batuni, alobi c'est bien bon, tozosepela, eza quelque part il faut, il y a un temps pour tout. Mais par rapport na basituation oyo bango bazoconnaître kuna, mot de réconfort, parole de sagesse oyo na part ya Soleil Wanga ekozala nini? Parce que bazolanda biso ti kuna, baza na impression te ke on dirait tobosana bango, biso toza baprivilégié. Non, bayebi ke tokobosana bango te. Eza mpe kaka na nani, na frontière ya Uganda te, eza RDC mobimba. Tout à fait. RDC mobimba, nabetaka ct, eza kaka na Est te. Tozocompatir na bandeko na biso nyonso, tout même na kati ya Kinshasa, en plein Kinshasa, tozomona bandako ezozinda. Bafamille ebele bazokufa parce que mbula ebetaki. Est ce que ozolanda? Pauvreté, c'est une maladie oyo ezoboma makasi lisusu koleka. Donc na guerre na nzala eza kaka étape moko, parce que bandeko na biso na bazokufa epa. Boza vraiment, force à vous. Nga aza na nga eloko te, naza na nga rien. Donc même soki nayaki na bamillion, napesi bino 1 million, natikali na 1 million, 1 million wana ekokaka bino te, bapasi na bino te. Donc nga Soleil naotia bino na baprière. Nzambe asala quelque chose mpona RDC na biso, Nzambe asoutenir RDC na biso, et puis Nzambe atouche bakonzi na biso. En tout cas baréalise baprojet nyonso tu oyo baza nango mpo esalaka mboka ekota na kimia. Nzambe nde mokonzi, ye mpe molongi quoi. Force à vous, on est ensemble, voilà. Merci beaucoup, Soleil Wanga. Moi ezalaki très important parce que bandeko na biso baza na impression te on dirait tobosanaka bango. Bomoniki message quand même nakomisaki nga kuna, napesi ka bato oyo bakomelaki nga, oyo nasolaki na bango. Yango moni nga na généraliser parce que ezali etouche bacouche ebele. C'est vraiment RDC mobimba eza na pasi, ezosouffrir. Côté mosusu eza na baguerre, mais côté mosusu baza na eloko kolia te banda ntongo te, ozomona. Donc il faut tocompatir na bandeko tu ya RDC, population mpena baza na problème. Yango wana Nzambe apesa bakonzi makasi, batia mpena motema wana ya koréaliser, parce que nayebi ke baprojet ezali, ezangaka te na mboka, mais réalisation nde moto yaka problème. Donc vraiment namoni président na biso Fatshi Béton na mama Denise Nyakeru bazokenda bien. Nzambe atia loboko pour que apesa bango makasi, vraiment baconseiller bazala ya bien mpo baréaliser barêve nyonso to na baprojet bana. Esala mpe bien quand même, baartiste bavivaka na mosala na bango, parce que non, mabanga boye na boye na boye, mais so balongoli yango, à la fin ere badroit na bango ekotaka, ekendaka wapi? Naokaki Yaciel, merci beaucoup, mon estimé grand frère Blaise Boula, oyo nazwaki coup de fil na esalaki nga bien. On a eu un bon moment de partage pendant une bonne demi-heure. En tout cas tosololaki nde fait tosolola. Badroit d'auteur ere ezokota, répartition nango esalama de manière bizarre. Bavoice ezobima kote oyo 100 000, 25 millions ebimaki, 100 000 ekendaki na gauche, 50 000 na droite. Yoka basomme ne ebimaka, parce que ere bino bozwa mpe temps ya kokota studio, avant na studio, c'est-à-dire au concevoir et puis au mettre sur pied projet, et puis na suka nango badividende nango ezongeli yo te, comment il faut se sentir sikoyo? Mais ça fait toujours très mal. Eza lokola otravailler eke ozwi salaire te, bi ozotravaille, ozozwa salaire te, ça fait très mal. Nga kuna azotala ka na nga te, nga azotala bato oyo basali ba, parce que lelo mpe tout le monde akoma oyaka koloba mpona makambo yango ya badroit wana, ozoloba badroit d'auteur, mais futala mpe bato basali banzembo mpenza oyo eza ke bazomérite yango. Oyo effort ezalaka bapapa Lutumba, bafranco, papa na biso Franco, bapapa na biso Rochero, baartiste baza ebele oyo basali mosala makasi même. Mama Bilabel bapesi 1000 $. Papa, succession ya papa Franco eta Boulay, 500 $. Donc c'était bizarre, hein, bamontant ebimi kuna. Sikoyo badetail wana justement tokoyaka nango na batv te. Nga mpo na nga eza médiocrité moko ya kosakana te koya koloba biloko ya ndenge wana na batélévision, mais problème eza fo Toyoki wana bavoice etamboli tamboli, ecircule. Oui, lelo to wana bapériode batambusi tambusi kaka. Eloko moko te elakisi ke moto asali voice ye nta na raison oleka batutu. Donc problème tose limité wana te, mais tosenga na babiloko wana, bastructure wana, baorganisation wana ezala dirigé par ministère na biso ya culture. Ekozala bien, parce que eza te bozwi eloko moko bobwakeli yango kaka baartiste, eza ya bango, mais faut bazala dirigé na bato mosusu. Comme ça bango nyonso bazalaka bato bazobénéficie na bato na bango par rapport baeffort ya batravail bango bakosala. Mpo lelo nakoma omona so na otala ata mosusu baémission boye, komoni bato bazoya kodéclare bambongo na ndenge bazolobela yango, c'est comme si vraiment musique ebanda na bango quoi. C'est comme si musique ebanda na bango, ça fait mal. Yango moni yango esala mwa dégoût ya ko ozotala, ozomona moto mosusu ovandi na pale, ovandi bien, oya okota na bango mosusu, oyo mpo okoma koswana. Ntango booswana na papa Wendo azala, ntango booswana wana toza na bagénéral Defao bazala, ntango booswana wana barambo bazali, ozomopane babinadama baza, basala baalbum ebele etekama, bavie na biso de la Jungle basala baalbum ebele oyo etekama, babeta babiloko ebele, bavie na biso baza ebele, bakofi Olomide, bavie na biso bagrand père akobanda koliaka lelo mpe kaka na mbongo oyo wana nakozelaka yo na ntina babiloko wana, tout ça. Mais lelo nazomona bandeko na nga bajeune lokola nga bazoya koloba trop na télévision na bavie na biso mosusu. Otali mpenza yo mo ovandi, obi ok. C'est bon, bocontinue kaka. Yo jusque là, na depuis bandi carrière, na niveau ya structure na biso ya Congo, eloko non, eloko moko ekota te en termes ya chiffre? Na préféré réponse wana ezalaka Rio de Janeiro, quoi. Ah. Ouais. Baza bandeko na biso, baza bandeko na biso, mais faut ordre ezala. So ordre ezali, et puis naka na kati ya groupe ya Imiko na naloba ata ioa te, namonaka kaka, namonaka ndenge bato bazokoma, tout ça. Emonaka emona te, natala na bi wow. Donc musique nde yango, quoi. Non, faut tout travailler, tout travailler, tout travailler plus. Et puis l'État, en tout cas point de vue nanga, l'État ameka kotia ordre côté wana, batia badirigeant, ezala nango bamusicien te, ezala nango bato mosusu, mpona Kongo nde ezala wana. Soki otie Mampasi Nzuzi, bamampasi asala nini? Soki otie Nzuzi, omona wana Ndombasi abi, me ye asala nini? Donc, mais soki batie bacadre mpenza oyo batangi classe ya koyeba makambo wana, bamema bango ata na formation en attendant bayeba nde bagéraka babiloko wana, mpo ekabolela bambongo wana, pardon, bafamille ya baoyo wana nyonso tu bazali. Mais bref, Nzambe kaka. C'est un grand plaisir à toi, Roi Soleil. On a toujours conseil na biso tozaka na kati ya Reborn, parce que yango mm. ezali actualité principale ya émission, parce que toyambi yo ozokende Kinshasa après plusieurs années d'absence sur place na pays. Makambo ebele échanger en bien et en mal, parce que oza mwa mosika na réalité nango. Mais ere ozokende lelo, dans quel état d'esprit personnellement, dans quel état d'esprit oyo oza nango personnellement? Parce que ye mpo rumeli mpe mwa temps koto oyo, nini ebakisami oyo ntango kozonga, bandeko bakokutana nao kuna, bakokutana na Soleil mosusu par rapport à Soleil oyo alongwaka à une certaine époque? Soleil oyo alongwaka, c'est vrai que nalongwaka na orchestre nazalaki nango liboso, nalongwaka avant. Natraînaki mpe na Kine, après naye Poto, nake sukine, naye Poto, nake sukine. Mais là eza Soleil oyo azwi mpe mwa temps moko boye. Moni nga azalaka mpena partout partout te, loyenge to te, naza parfait te. Temps mosusu bato bakanisaki ye aza parfait. Non, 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 nakozalaka mpe jamais parfait, mais problème, nga mpena nakozalaka jamais parfait, mais naosala en sorte que nayeba balimite na nga ezalaka nini. Donc c'est un peu ça. Faut mwa maturité ekota. Moi je pense que naza Soleil wana te oyo abetaka na Quartier Latin. Lelo naza Soleil mosusu, bien que c'est le même chanteur, mais na niveau ya vie, na makambo tovivre, tomoni mwa maturité faut ezala, parce que après quelques années, mwana kutu ya oyo abotami lelo, so akokisi 5 ans, moni akomoloba, akomosenga akepe classe, aye mpe expliquer makambo na azalaki nango. Donc biso sikoyo na baage oyo tokomi nango lelo, il faut toyeba koéviter bafutilité surtout. C'est-à-dire na Soleil moko naa na besoin ya bafutilité te, naa besoin ya concentré na mosala na nga, naa mpe na besoin ya bajalelo inutile te, quoi, parce que jalelo, ça rien à voir na travail. Pourquoi ozala na travail ya makasi, jalelo soki eleki, mosala na ekokwea, parce que okanisi ke c'est bon. Eza ndenge bachef de l'État mingi africain toyebi bakoya koya, parce que bakóma ye na sommet ya pouvoir, bakanisi ke baza baintouchable, alors que soki oza bien na bato, ocomprendre ke non, balimite wana ekosala mpe ozalaka bien. Tobeta lisolo ya africain, tobeta misolo biso baafricain, que vraie facette ya moto emonanaka dans la gloire. Soki moto atteindre sommet, atteindre gloire, déplace bafacette na bafaçade ya solo ebimaka. Est-ce que le Roi Soleil, na moment oyo Roi Soleil au sommet de son art, earrivelaka mpe que baconseil mosusu ezalaka utile mpo na yo, mais ekota te, lelo oregrettaka yango? Ben oui, c'est comme tous les jeunes. Pendant la jeunesse, on a fait aussi des erreurs. Il y a mike mike, ndenge ezalaka kaka. Parce que moi, nyonso so azokola découvrir makambo, akotaka mwa loyenge, mwa mobulu moko boye, mwa bandenge moko. Yango na biso tout à l'heure que non, avec l'âge, c'est la sagesse na mwa expérience ya vie, moto échangeaka moto. Non, mais c'est comme ça. Soki moto aza na moke wa première Poto, toyaka na Poto. Poto ya liboso, voyage ya Poto ya liboso. Ezalaka ndenge nini? Voyage ya Poto ya liboso, yango moto ezalaka spécial, parce que oza na tout à découvrir. Odécouvrir nyonso, oza mpe na baémotion na outi nango na Afrique, oza comprendre. Oza mpe na loyenge no mpe ya basuccès outi yango na Afrique, oza na eloko moko te ozomaîtrise na territoire oyo ye. Et puis bosali 8 mois, bozongi. Siko ntango kozonga nde siko koma oraisonner makambo mosusu: est-ce nasalaki yango bien? Est-ce fallait nakende yango boye, nakende yango na droite? Deuxième poto, c'est pas pareil. Deuxième poto, oso oyebi déjà ke ah, nani azalaka na nani oyo nakozwa métro na okoma. C'est différent. Eza ndenge moko na carrière. Ntango nyonso to nasalaki na Afrique, nazalaki na vision mosusu. Mais ntango naye mpe navandi na poto sikoyo, oyo eke na yayaya déjà bapoto, nakomi mpe na vision mosusu, nakomi plus na besoin ya kotravailler, ya kodonner le meilleur de ngai, quoi. Donc nazokende mpe na kotravailler na groupe eza kuna na Kinshasa. Toza na ba, napesi Judoka na kati ya Luanda, napesi Judoka na kati ya Luanda bambote ebele. Ye aza producteur oyo tozo préparer na ye spectacle moko ya makasi na Angola. Pidikosi Méchant, napesi yo bambote ebele. Dudu Malaba, président na biso Dudu Malaba, napesi bango bambote ebele. Donc ozomonaka toza na baprojet, toza na mwa calendrier na biso moko boye. Naza focus na kati ya calendrier wana. Toza na Pointe Noire, tokende obeta kuna, tout ça. Donc soleil oyo aza soleil, azoya te mpo oyo bachéri, oyo banini, oyo baambiance. Non, naa mutu naa na droit vivre. Voilà, mais nazoya plus nasala makambo bafanatique na nga bavandi batin ebele, banayi kozela nasala. Donc nazoya mpena, nakokenda mpena kosala mosala. Donc na motu na ngai, c'est le travail, quoi. Mais est-ce que mpo na na studio kuna, naocontinue na biso studio kuna. Donc bato to bana besoin vraiment bazala dédicace na kati ya album wana, bocontacte Joe. Numéro yango wana. Numéro yango wana, oyo nyonso bazala na besoin bayemba bango to badédicace bango. Toboyi bokanisaki bazalaka na bato moko boye badédicasaka. Non, c'est tout le monde. Quand tu veux, ndenge osolola, toyeba nde tosala même nzembo mobimba, tout ça. Tozwa mpenza na kini, totravaille studio. Eza même bajeune oyo baza na kati ya orchestre, bakobénéficie mpe quand même na visibilité, bakoyemba, boyoka bango, bokodécouvrir bango. Est ce que structure na biso oyo tobesaka nango, leader, quatre musiciens à gauche, quatre musiciens à droite, trois animateurs, deux moto mbunda, moko titulaire, moko doublure, huit danseuses, est-ce que eza so d'actualité? Parce que déplacer la structure ya bongo ekoyei koma ono ezopi comment opese par rapport à baproducteur? Non, déplacement ezalaka likambo ya producteur na deal nde bosololi. Soki omoni ke producteur akomema bato ebele, amema bato ebele. Soki producteur akomema bato ebele te, bosali réduction. Parce que na kati ya groupe, faut oyeba mpe kobeta 5 personnes ndenge mas bas abetaka na mpv band. C'est-à-dire eza na yango moni na kati ya album oyo nazosala na Reborn oyo bazomona, il y aura des chansons mosusu eza nango kaka bona boyo dévoiler tout, quoi. Moni eloko yango soka na ye wana obloqué. Non, nazo bloqué parce que omoni lelo tokóma motu moko ayoki kaka bakoti studio na midi lelo, lobi abimisi yango mbala moko. Donc omoni banzembo mosusu bokobeta yango orchestre eza, boza ata mosusu 25 personnes, mais nzembo wana bobeta yango 3 personnes. Est ce que ozo comprendre? Eza baidéologie. C'est-à-dire eza kaka te lokwa tozalaka 27, banzembo tout faut tobeta yango kaka 27 personnes. Yango tokomaka na du mal. Okozwa contrat moko boye na mboka yango, producteur abi nga pas plus de 5 personnes. Mais soki so oza na kati ya album, noza na banzembo mosusu ekendaka 3 personnes, 4 personnes, 6 personnes. Contrat ya 5 personnes, okozala na technique moko ya kosala keno tokende ndambo oyo tobetaka quelques chansons oyo bogérer yango bien. Donc groupe mobimba ezosengaka te banzembo tu, bassiste, soliste, accompagnateur, batutu babeta. Nzembo mosusu ekobetama moto ambonda kaka, bobeti kaka nzembo yango, moto ambonda kaka na bachantre. Donc eza bastratégie ba peut-être ngai na kolinga kodévoile yanga trop te mpo makambo kosala ezali. Soleil Wanga, Reborn eza pour la consommation locale to ezala mpe na baouverture ebele? Ah, wana mpena mas bas alingaka koexplike yango bien mpo oyo aza na direction artistique ya album wana. Non, Reborn eza na baunivers ebele. Rumba ezalaka toujours na pourcentage ebele parce que tokotika rumba te mpo rumba eza mpenza nde miziki na biso. Rumba eza mokuwa oyo tomesana kobukuta. Justement, na mpona bandeko baza non congolais. Si eza ko baunivers mosusu ezali to wana baunivers ya lokwa chanson moko titre nango Mystique. Wana ya chanson préférée ya directeur artistique na biso, ingénieur Masbas Kolom PV. Nga naozela mawa. To wana bachanson mosusu lokwa bamawa, to bachanson mosusu lokwa bamystique. Chanson na mystique ndenge ozoyoka yango mystique, eza mpe kaka mystique, quoi. Ofente biso matin. Te, na ofente rien lelo. Lelo tozalaka kaka na baprogramme te, lelo tozalaka na baprogramme. Avant nadie kine naoya ofente bato bamawa wana eza mystique. Tala, masi azoyebisanga beta na obeta te, masi tozalaka oza mystique. Biyo yango wana ezalaki fente, ezalaki fente. Nayebi feinte. Bon, le roi eza feinte na dédié feinte wana na mutu na nga dali Vancouver, le papa de Odédié feinte na ngai? Dédié feinte wana. Mais faut dédommager ngai, badédié feinte na ngai. Feinte wana na dédié yango na basanga dali Vancouver, papa de Ronicia. Et puis so namoni efo namona fiston lokomi na 5 ans de frime wana ya ngai ya parler de tous les temps, de tous les 5 ans de jours. Frime aosolola bien te. Asola bien te, hein? Mais napesi quand même mbote wa epa aza 5 ans de frime. 5 ans de frime, ozosola bien te. Lokomi na Mais zwa quand même mbote. Ouais. Topesi yo quand même mbote. Topesi yo mbote, 5 ans de frime. Merci beaucoup, Soleil Rwanga. Tomokende biso pratiquement, mais na olinga tozonga mpe na lisolo ya écriture chinoise. Écriture chinoise lelo ebimi, consommation déjà ezokende ndenge ezokende. En tout cas, tose voiler te, naloba yango hors caméra te, bafeaturing eza ebele na kati ya Dynastie. Mais s'il faut tobanda kotia tout classé par ligne d'arrivée, en tout cas jusque là, écriture chinoise ezala likolo ya bafeaturing nyonso esalami wana. Boteninga rigueur te, naboyaki naloba yango hors caméra. Na félicité yo wa Soleil Wanga. Lelo tomoni baeffet nango nde osala sur le terrain. Ere yo moko sikoyo ozalaki na kati ya projet, omona yango na terrain. C'est faut tia score. Score eza combien jusque là? Non, mais ngai na ntango naoleka na plateau, nayebisa bino ke wana eza combat ya cage. Nayebisa bino eza combat ya cage, bocomprendre sikoyo ke eza combat ya cage. Voilà, donc c'est à vous de côté. Biso oyembi kaka, bino nde bokote bapoint. Biso toya bapoint te, biso toya bayembi. Biso travaille kaka, mais nayebi ke bosepela mpa bozali elengi nango. Sikoyo eza ke okozala fanatique ya moto mosusu, okozala fanatique ya songolo to pakala, ozoyoka bien. C'est ça, c'est ça. Il faut totravailler nde topesa plaisir, parce que omoni, okozala fanatique ya moto mosusu, mais matoi na yo bakanga yango na cadenas te, ke ekolo nango aya ofongola partout oza, ozoyoka. Eza en open. Écriture chinoise, bocontinue koconsommer yango mpena. Namoni ozoconsommer yango bien. Eza projet moko mpena nayaki mpena avec mon corps et âme et ma voix. Donc nayaki mpenza na bolingo ya projet yango, bomoni bozosepela nde boza wana. Ah, voilà. Écriture chinoise, bato bazomona ndenge ezo se comporter sur le marché. Mais na yo moko personnellement, depuis ebimi, eko nini oza nango? Positive, que du positif. Donc so na biso tiombo na ngai awa, tala tiombo kuta ekweyaki awa, ekweye ekweye parce que ezovibre trop. Oh. Ah, ezovibre trop. Ezoningana ningana trop. Ezovibre trop na biso. Donc so oza na moto mosusu na ligne, moto mosusu azozela na deuxième ligne. Oh. Nakomela omona na attente ya ligne pene omona si bato bazozela na attente ya ligne, ko ngai na bi o ebi soki oyambi kaka okaka écriture chinoise, donc ça va. Okutani eloko wana te ke ah roi obosani ngai, falo obimisanga kuna? Wana ezangaka te, wana ezangaka te. Ngambe ya mputu alelaki mabe, abi roi osali nga mabe. Baza ebele balelaki bino bia Lulu Yolo, le célèbre japonais et le célèbre permanent alelaki yaya na baprésident na biso Joe Beni na kati ya Lille. Joe Beni na kati ya Lille, notre président alelaki, abimeli roi Rodi Mvulu, aleli roi ndenge nayokani te. Toza na rattrapage moko tozosala wana na clip ya écriture chinoise. Nasuki kaka wana quoi. Roi. Buli Poiti Sarkozy, napesi yo bambote ebele, trois fois Sarkozy quoi, hein? Donc napesi vie nanga Généré Lulendo, Généré Lulendo de Switzerlandais, vie moko boye alata très bien, vie moko arespectaka bapetits, azalaka mpena très bien na bapetits wana mpena. Vie nanga ya palais Généré Lulendo, ah, azalaka na Suisse. Donc mikolo aza na Kini, ezoleka bien. Ivana Ulrich Armand na Pointe Noire, naza koya na Pointe Noire, bapontonegrin na bapontonegrine, naza koya, tomonana kala. Nabosani te Ramses Chikaya, le Papichulio, napesi yo bambote ebele. Rosita Masamba, De la part de Masamba, napesi yo bambote ebele. Ozonga na biso na yo roi Soleil. E Rosita Masamba aza futur député na biso, donc totia ye mpenza poa akenda liboso, mpo bato baa na baprojet ya kitoko mpona mboka bango wana, sans oublier Aza ndoya Gislin Masamba. Voilà, Gislin Masamba, baa bandeko ti. Ok, ouais. Et Cicéron Bakumba Bofaya, excellence. Donc ye mpenza aza motu moko monene, ana baprojet ya kitoko mpona mboka wana, parce que ayebi, hein, parce que ayebi place aza wana. Donc Cicéron Bakumba Bofaya, député na biso, aidaka déjà, asalaka déjà ebele partout azalaka mpona bajeune. Mwana ndako, psaume 35, bovote mpenza ye mpo aza motu moko asalaka déjà avant makambo ya députation ya Chris Cicéron Bakumba Bofaya, notre député, tu as ma voix. Merci beaucoup roi. Mais na bandeko mosusu peut-être baza na. Précision nango te, bamoni kaka Roi Soleil ayembi na ndeko na ye Ferre Gola Le Padre. Bandeko bana précision sur yango te. Ezali projet ya Ferre, mais écriture chinoise eza nzembo roi atie na Dynastie, mpe eza nzembo ya Ferre, mais roi aye comme intervenant na kati, parce que bandeko ebele baa na mwa ngai nayebi oyo nayebi, mais bandeko ebele baa na mwa confusion côté wana, parce que bandeko mingi mpe baye na banzembo na bango nde baye kotya. Problème ya communauté na biso ezalaka ngasi na ye mpena na fiche, bapériode oyo bafiche eyemaka, bafiche na ye mpena na fiche nazopesa mutu nayi na salon evie na ngai Frank Mbambi, salon Bon Génie, napesi yo bambote pa ozali na ye mpena nazopesa mpena moto ayebisi nga: "Mais roi, alakisa na affiche yango." Nalakisi affiche yango, napesi ye deux affiches. Azwi mpena temps, atali, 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 atali: "Ah, eza bien, ezala wapi yo?" Parce que ye atali, atali photo to atali mambo bakomi? Na comprendre ke Bakongolais batalaka photo, et puis so ozoloba, baotalaka, bazotalaka maneti to nini, mais baocomprendre, bazoyoka maloba ozoloba te, parce que balingaka bato baloba babêtise mpo bango bacapte message. So ozoloba makambo ya propre, ya calmos, bango basala lokola bazoyoka te. Donc faux émission. Naloba, elobaki yango déjà, nalobaki bien ke ezali collaboration moko. Le Padre abengaki ngai naya koyemba na kati ya album na ye oyo akolabore na bato mosusu. Kote ozoloba, bamosusu batiaki banzembo, moi je sais pas tout. Makambo wana nga nayebi yango te. Ngai nayebi kaka ke babengaki nga ngai ya koyemba na ye, nayembi. Et puis ngai nasalaki choix ya nzembo wana, écriture chinoise. Nga nde naponaki, c'est-à-dire nabitia banzembo, napona, banotia, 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 naleki nano écriture chinoise, mais nasi napointaki yango. Tant tokomi na sixième, tolingi tokende na septième, na non, c'est bon, mpo na ngai ekoki déjà. Donc tozonga na quatrième quoi. Abi oningi ka oyo mosusu eza ya bien, toyoka nao nyonso. Ngai bi te, nga oyo te, mais misusu namoni eza bi. Change ezalaki sur base de quoi po oyo ebeta o bon? Nde ezobeta bino wana ti nayebi eza ndenge na opposé na ndenge ye aposele na ndenge tout ça, tout ça. Nayebi eke bosepela. Pourquoi? Parce que naboyaki tokende na rumba moko douce, tout ça. Nalingaki loko eza combat cage, tos'exercer plus, tosakana mpo ezala ndenge moko te na banzembo nyonso eza na kati ya disque. Donc ngai nalingaki toyemba vraiment, nalingaki te tokende yango ndeti bana mawa bozoke maleme maleme te. Nabai awa faut tobeta na combat cage mpo esala mwa c'est bon. Yango moni ke bozosepela. Mais banzembo tout na kati ya album wana, ngai nayokaki yango, eza magnifique. En tout cas bravo na Ferre, album moko magnifique. Et puis album maboye eodurer longtemps. Ouais, j'ose croire. Epe na bato bayebi Soleil Wanga asa l'un des vaillants généraux ya clan Chacho. Ayebi Ferre Gola lelo alati brassard ya Odemba. Peut-être bazelaki bino na deux tendances wana, mais écriture chinoise, rien à voir na ba deux tendances wana. Ouais, ezalaki choix oyo nga nasalaki choix. Nzembo wana nga namonaki ke toke na univers mosusu autre ke oyo ye moko mpe amesana koyemba ou bien oyo nga na mesana koyemba. Mais ça allait bien, mais yo mon pe retour eza positif. Espérons que du côté ya les Padre P, eza ya na même sentiment. Eza makambo espérons te. Fallait ezalaka positive. Papa, tozalaki wana, tokendaki kosala mosala. Eza makambo doute te, doute mpe kozala place wana te. Mais voilà. Na ndenge mabe te quoi, na ndenge mpenaki. Dans quel état d'esprit sikoyo bino mibale boye bokotani na studio? Ezalaki facile te, hein? Parce que Ferre aza exigeant, yo mpo oza exigeant. Osali choix, botia yango sikoyo, bobandi kotanda, parce que ya botanda, c'est-à-dire bozoyemba, obenga odia combat cage na combat cage, c'est-à-dire émulation wana nde il faut produire oyo tomoni homogénéité nango lelo. Tout à fait. Voilà, biso toza sikoyo fier nango, tosepeli yango. Na félicité de vive voix. Nasepeli mpe makasi, merci vraiment quoi. Ekoki kaka te. Na ndeko na yo moko sikoyo depuis ebimi. Non, mais oyebi makambo oyo ya bastudio ezalaka ke biso tosepelaka avant bino bosepela quoi. Po biso moto tozoyemba, biso moto toza wana. Et puis jour yango ntango tovidaki koyemba, tobayaki za champagne. Ezalaki question kutu ya doute te, ezalaki question te ke est ce que, y a pas de question de est ce que ezalaki te, parce que toyebaki tosali mosala, bato bakosepela nango. Tozalaki à l'aise, état d'esprit ezalaki positive, parce que ngai nayaki vraiment avec beaucoup d'amour, nayaki mpena avec mon âme quoi. Nabi awa ndeko oyo abengi nga na projet na ye, c'est très sympa, il faut napesi le meilleur de moi-même. C'est ça. Et puis naki na besoin te ya bacomplication, makambo na ye kaka nabi te awa ti awa, zwanga lisusu, nakoti awa, naki awa, nga zwanga su koto oyo. C'était comme ça. Donc totravaille mena kitoko, tosisi kitoko, tomeli champagne na biso et puis totiki yango na mabondeli. Wapi obendi mpe olie mpe kitoko ndenge ezalaka? Jamais, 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 jamais. Nga na oya oyembela, na oya oyembela jamais Sheta po apesanga mbongo. Non, naa déjà na bambongo na ngai, naa nanga pauvre, mais non, nakokende na calcul wana kutu te, impossible. Non, ça, je rigole. Là je rigole, mais nako jamais naa na besoin un franc na ye te bima na poche po apesanga. Non, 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 non. Nazali na besoin kaka napesa nde makambo na nango akopesa na kati ya nzembo. C'était ça le plus important. Ba oyembela motu te po apesanga la fo naninga na moto yango, naninga mpe nzembo yango. Et puis na ye moto oyo so ofo nayembeli apesanga lar wana, ekomi makambo mosusu wana, ekomi bacadre mosusu. Moto aoyemba bien ndenge wana, il faut topartager kaka bon moment. Dans la culture chinoise, ozwi no cachet nango te? C'était pas question de l'argent, papa, c'était question de donner le meilleur de soi. Voilà. Ah bah oui, eza mama na scoop, esali mpe bato ebele bakambu, peut-être oyo bazali na idée wana te, oyo bacomprendre place tookende. Non, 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 on a besoin ya un franc te mpona nasala mosala na nga bien, surtout na un bon chanteur lokola Ferre. Match aller combat cash, match retour nini? Yo ni tu bapesaka awa kua. Nazomema na bordure. Wana mpe kaka ezalaka combat cage 2. Oh. Combat cage 2. Combat cage 2. Parce que kuna tokuta style nini? Ah, wana mas basi mutu fa korépondre, eza mabe makasi. Donc kuna susu ya bololo mpena kosangana te. Oh. Choix na yo to bosali kaka même exercice nde mpe Ferre atandelaki oyo oponi? Toute façon, biloko nyonso eyaka bololo kua. Ye mpe nakotiele 4 biloko ya bololo mpona moko, tokokenda ngo ndenge wana. Mais nga na déjà na mwa idée na ngai. Idée eza nango déjà? Idée eza déjà et puis akosepela nango fort. Siko tosepela so makasi to tomoni yo na clip. Ouais, c'est ye aza na maison mobimba oyo bazoproduire ye. Je pense que nzembo ya kitoko bongo ezomérite clip. Donc bato mpe bazozela na clip nango, tosololaki epango na ye. Donc fallait que tosala yango depuis kala, mais omoni ye mpe bacontrat ezoya ebele ebele ebele. Bana États-Unis na moment oyo na toretrouve mwa temps moko tosala yango, même soki na États-Unis tosala yango, na États-Unis, même soki wapi tosala yango. Oyebi lelo bokosala eloko partout boningi te. Osala mpe baprise nango awa? Non, ya nasali awa te, ezala mpenza ke tosali yango ensemble, toza na biso. Dezo dépendre na planning na ye. Et puis moi je suis patient, je suis là. Entre temps naobimisa, nayebisi bino le 24, le 25 novembre oyo, po to revenir na actualité na nga quand même. Le 25 novembre oyo toyomisela bino clip ya sika, titre nango eza "Où es-tu Cicéron". Donc bokosepela nango makasi ma le 25 novembre oyo. Lobi lobi awa? Si, kaka na bajour. Le 25 novembre yango makolo eza kaka na nzela. Clip kutu eza déjà. Donc dans 15 jours, voilà, dans 15 jours tozomisela bino "Où es-tu Cicéron", clip ya kitoko. Bozela yango, boconsommer yango, eza na baplateforme nyonso to ya téléchargement. Nayembeli futur député na biso Chris Cicéron Bakumba Bofa ya mwana ndako, psaume 35, asololaka bien parce que oyebi kaka ti. Donc et puis mpona bato bayokuta émission na kati, naza na concert ya monene, événement ya monene. Bienvenu Gada, le big manager, ye moko ayebi. Donc na village Temba, village chez Temba. Donc boya mpena ebele le 31 décembre, to partager, pardon, to partager. Dieu merci, pardon, Dieu merci, Dieu merci Gada, ye azali manager ya Temba, makambo nyonso eza carré. Dieu merci Gada aza vie na biso mpe ye moko kayembe chez Temba, match eza bien. Donc le 31 décembre, bana Kini boya réveillon, tosakana biso nyonso. Bato ya Braza boya, boya ebele. Baramses Chikaya asangisa bato kuna, boya ebele. Bato ya Angola, Jidoka boya wana, bapidikosi méchant boya ebele ebele. Tozala wana, tosepelisa bato bauta mpe balubumbashi bakoya, pourquoi pas bato bauta Poto bakozala na biso. Tozala na ba PDG Sele Okahamba, tozala na bastaff na nga bagimpongo, batutu bakozala. Ah, Gimpongo, je te salue, Gimpongo. Donc match eza bien vraiment. Non, match eza na bien, tozoya na Kini, tosala no mosala. Angola, c'est pour très bientôt, bango nyonso ezovanda na place nango. Et puis Pointe Noire, si tout va bien, le 8 mars toza na Pointe Noire. Soleil tomoke na suka mendo tokabona bongo te. Pourquoi n'avoir choisi que date le 25 novembre? Parce que le 25 novembre, événement eza ebele. Kofi Olomide Koda Koraman awa na Suisse le 25 novembre, Déplique aobimisa, je crois, single mwa Déplique eyebima mpe le 25 novembre. Baprojet eza ebele. Le 25 novembre wana, frère na yo mpe Fally Ipupa na U Arena le 25 novembre. Yo mpe ozobwaka le 25 novembre. Ezalaka na cadre ya koinonder marché ou bien ezalaki date ezalaki ciblé quelque part? Donc nasepeli déjà parce que tout ça là, c'est le Congo qui gagne. Donc biso oza wana kaka po totombola culture na biso. Oyebi ke ça faisait un bon moment oyo bacongolais bana obeta su na poto te. Ça, c'est une très bonne nouvelle oyo ke bato faut retenir. La date eza na importance moko te, parce que date wana eza ta mosusu calendrier na oyo talobi date oyo ezala mwa mie avant tokota décembre, bato mpa banda déjà koconsommer produit na yo mpo ke na bafête bayeba maloba kua. Nga nasala na idée wana, mais après bandeko nyonso to bazobeta na même date wana, souhaiter bino ba bonne chance et que le Congo qui gagne, quoi. Merci beaucoup, Soleil Wanga, pour le message wana. Et puis na bandeko balandi lelo, ba retenir nini nga des annoncés pour tokomi pratiquement na suka? Ouais, bandeko balandi nga lelo, bo retenir que non, na profiter na pesa nano président Hassan Kweti bambote ebele. Président Hassan Kweti wana pena aza na kati ya mokuna na bandeko na biso nyonso tu, apesi no bambote ebele. Di Koko Bokungo Ngbanda. Ngbanda. Quatre fil. Oseki fort. Ngbanda, napesi bambote ebele. Retour en force. Napesi Ngbanda bambote ebele. Fanis Michuwanga, Papa Bio, hein, le préféré de Suisse, garçon de disque, napesi yo bambote ebele. Fabrice Moulele, voilà, tous ensemble. Donc bon, retenir que Soleil Wanga, Papa Gou, Elios Kal Drogo, toza bongo na Kinshasa na mois de décembre. Donc bato nyonso tu balingaka nga, balingaka la bonne musique, boya ebele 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 le 31 décembre mpo tofêter ensemble. Boyoka bafeuille de laurier, boyoka bacicéron, boyoka baselio, boyoka babiloko nyonso tu bolingaka, boyoka yango wana. Boyoka mpe mwa ndambo écriture chinoise, quoi. Boya le 31 décembre, tosepela ensemble. Et puis bamusicien nyonso tu bana besoin baintégrer groupe, donc napesaki bino numéro. Barecrutement ezosalama na sport 70 entre na Kasavubu, entre Shaba Asosa. Boya pene ebele. Torepetaka kuna lundi, mercredi et vendredi. Numéro ya secrétaire na biso Jansi Mona Diona Diego Wanga, administrateur, ezali 089 80 84 192. Boya ebele, osepela. Donc date ya le 25 eza mpona sortie ya single na biso ya sika, eza tiré, donc titre na Ueti Cicéron, eza tiré na kati ya album Reborn. E naza na Kinshasa, naboyi kopesa date oyo nakokita na Kinshasa, mais boyebake le 31 décembre toza na village Sentemba. Moto epela kuna, quoi. En tout cas, merci beaucoup, Roi Soleil Wanga. Nayebi ke moto epela, mais tokabwanaka bongo te quand même. Pimela biso Reborn, tokopimela biso écriture chinoise te, mais ezelanga na des annonce nanu. En tout cas, na bino to botalaki biso, le numéro qui est affiché, c'est le nôtre wana. Besoin ya ndenge roi oti koloba, contacter biso, tokosala pont directement. Ezalaka le roi ozwi roi ye moko. Bino to botalaki biso, merci beaucoup à Ghislain Massamba qui était là à la prise de vue ainsi qu'à la réalisation. Merci beaucoup Louere, merci beaucoup Yolo Concept, merci à mon ami Andy Golden from Belgique. Yo ebine tosololaka yango, pesa mama Béton bambote place aza na bana nyonso. Merci à Mas Bas ingé son, Mas Bas boni basango ya Tony Son Kaleta place aza, napesi ye bambote na ye. Nga nakomi na nga na suka, mais écriture chinoise quand même, tokabwana na écriture. Napesi Yolo Concept mbote ebele, napesi Luere, Luyere. Luwere. Luwere. Junior Luwere. Ekima nga to na Luwere. Luwere, napesi mbote ebele, napesi Masamba kuna na régie. Ghislain Amoureux. Ghislain Amoureux, très amoureux, il est très très amoureux, mais napesi ye mamote ebele. Lokasa epesaka solo ya mpimbo e oyanga valeur bameconnaître na bilei. Tokota elongo na litungulu, tokota elongo na baseleri, tokoma na monoko nga barefouler ngayo. Vraiment, ka na ngai na oya feuille de laurier, wapi bokeseni? Toto e toto timobai, bolingo basambaka te, yo tandi na mesa ya mbela. Pourquoi obiai toto olingi nini? Écriture chinoise. Oh papa, o nzembo te. Nga na feuille de laurier. Vraiment, nga nayebi te, quoi. L'émission passée tokabwanaki na feuille de laurier. Roi Manitou, eh, merci. À suivre, boya le 31 na village Temba. Bozwa babiloko wana tu boyokaki en live mpenza quoi. Merci beaucoup, Roi mpo Soleil. Nazokende nde koyemba na Kinshasa. En tout cas, merci beaucoup, mesdames et messieurs. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. Roi Manitou, Roi Manitou, nazozela yo. À la Roi prochaine. Manitou, nazozela yo, calmos.